na yena témoignage abola mona yo osalelanga banda bo mwana nanga okomisanga mwana nzambe obyanga courage kozala na lolendo obyanga courage kobeta mololo na soni nazina nute nazalaka na lolendo nabali na nute nazalaka na lolendo ya Yesu yonde lolendo na ngai Jésus na ngai yonde bafiele na ngai elinga kebebe na ngai kolo Yesu na ngai nzokoza na ngambo na ngai bargimo ekomi ebele papa kolo Yesu na ngai oyo ntango beshekelekaki ebele na bi na ngai nazalaki omona ndetotikano ngai kolosali bolamu eboti nzembo oyo osali miracle eboti chanso oyo yango ngai oyo natikali awe nga natikali awe na panaseno na panase na yo nga na batami awe na bandeli awe obima na tongo na moi na poko wenosanga nakomaka soko ebasenda natikali awe na bandi awe jesu na presanse no nyonso ezali nakende susu wapie bloqué deux fois. Bampangi na mono David kuva mukonzi abinila nzambi
bunange ngege ngege ngi kulisa petu binila nzambi yoke sako na lokumu na nzambi mpangi na mono ata paka lokumu ayi mwana na nzambi kufana pima fe kulisa petu binila nzambi ake mbote makinu na nzambi I'm a shaggy boomer boy.